Patience. Yela ntiamba wana namela. Makambo ya mokili oyo okomi kaka ntango oyo omeli kaka obandi kozela. Ya Buda yango oyo? Ah. Asante. Ya Buda ofai noka boye? Yaya, otala ndenge mokili ezali kotambola. Soki masanga oyo te, mbele nakei koluka eloko mosusu ya kosala. Me namela nanu masanga oyo. Ya Buda ya moko ozangisa nga te likambo ya oloba. Ebo masanga nde esani. Ezali nde kolekisa mayele te, ezali nde kolekisa ntango. Ya Buda pardon. Osali ata misano bilanga te ka tiamba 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 nzoto ezokola te. Shoko. Papa. Zala yo. Papa. Bracelet. Papa. Bana na ngai, naboyi kobenga bato ya mayele na liso ya mboka. Nalingi nasola na bino. Ngai nzoto na ngai esi elembi, nakokoka lisusu kotambusa mboka te. Kotambola mboka mobimba ba nzoto elembi. Yango nalingi natika bokonzi. Yango nabengisi bino lelo awa, ndenge tofandi awa lelo, boyeba ke ngai nakoki lisusu te, nzoto elembi. Yango nalingi natika bokonzi. Bino mibale, bana na ngai ya mibali, nalongoli oyo ya mwasi. Bino mibale, Shoko, zala yo, moko na bino nde akokamba mboka, ngai nakoki lisusu te, nzoto elembi. Merci papa na ndenge obengisi biso, esali biso bien. Mais papa, selon royaume na biso, etant que nga na mokolo, naza l'aîné de la famille, nga mpe nako remplacer yo na kiti na yo ya bokonzi. Ndenge okomi ko tia nga na zala yo papa, c'est-à-dire zala yo akomi mokolo na ngai. Ya Shoko. Mais papa moto aza na maloba, ye nde aza responsabilite ya koloba nyonso oyo abongi aloba. Hein? Ye nano alobi te. Mais na moi dejà okomi kotia da page moko boye. Eh, ah. Eh, eh, na moninga na yo te. Na moninga na yo te. Yango na mboka oyo okomi do panza nga sango na ndenge mabe. Oki, na moninga na yo te. Ok, Shoko, ok, eh. Shoko. Mais papa, bapesaka aveugle lisheti akata bilanga te. En tout cas, eloko oyo nga na ngai nayebisi yo kaka yango wana papa. So aveugle yango oloba nani? Eh pardon, bongo alobi na yo. Tala na biso aveugle eza ngai. Ozomona? Masele yo moto okotelaka ye abenga nga aveugle. Eh kata. Bawela yango te. Papa moto abengi biso. Nga nalobi te ya préciser ata moto akamba mboka te, bino mibale bowela nini? Te botika nde papa dirige. Ok. Ngai nde papa, nayebi nini nakosala. Yoka yo. Emela ngai kiti. Ya Buda pardon. Tika komela batsamba no nga continue na mosala na ngai. Kende na yo mama. Eh, ngai namela na ngai. Nayoka elengi ya sikutyambe. Eh? Bosele. Bosele nini mama? Oyaka boye te? Esengo nyonso oyaka nango eza wapi? Oza problème? Blasele, yo oye epai na ngai, oye na kanda. Kanda yango ya nini? Nalembi nde makambo papa auti oloba kuna nde naza boye maleki nauti kota papa. Enoko papa abengisa ye biso. Bon avandisi biso biso misato kaka nde tozalaka. Papa alobi ye akomi mokolo moyen atambusa esu mboka eza te. Atambola tambola akontola na ba mboka ya ngambo kuna donc akoka te. Likambo wana ezali likambo ya koboya te, ezali ya solo. Tata na yo asi akomi mokolo, esengeli atika bokonzi na bana. Bon nga pe na trouve na nga ngo eza mabe te bon nde papa alobi bokonzi faut atika ngo epa bana ne ya mibali avandisaki choco na zala yo ekamusi nga toza na ah noko mais oyebi likambo wana obombeli nga ndeni seke bino da boyebi yango po oza moto ya mayele. Omoni, likambo ya kopesa bokonzi ezali ya mokonzi. Soki ayebisi biso nde toyebi. Kasi nazomona na makambo wana bana mibali wana bakozwa bokonzi te. Nde nini? Nayebi mama na yo nde babala na mibeko ya mboka na biso. Mwasi babala nde apesaka mokitani ya mokonzi. Bokonzi wana eza ya yo. Bana mibali wana ba mama na bango babala bango. Noko, nga na mwasi na makasi nga na kokamba mboka ebela mboka oyo mpenza eza monene boye noko e eh, oluka nga nakufa oto okufa nini yo bracelet likambo obanga eza wana oh, makambo ya coutume baboya yango bokonzi soki eza ya yo ezaka ya yo esani soki yo mwasi okomoki oyo baza mikolo nga na mwa moke ekosala eloko te ekosala eloko te journée de la femme batiaka yango pamba te mpo mwasi mpe aza na droit ozala mokonzi ozalaka soki eza place no ozala wana. Bokonzi ezalaka na mwana moke te na mokolo te. Bokonzi ezali sagesse, mayele. Tata na yo azwa bokonzi mwana moke, lelo azotika yango mpo akomi mokolo. Kasi oh. Bokonzi eza ya yo. Bato ya mayele, soki omoni nabengi bino lelo awa, likambo ezali. Ngai mokonzi ya mboka, nzoto na ngai eza lisusu malamu te, namoni nakomi kokoma na suka. Yango namoni ke nalingi natika bokonzi. Kasi yango nalingi natika na katikati ya mwana na ngai moko ya mobali. Yango nabengi bino bato ya mayele, bolobi nini na likambo yango? Merci roi. Premièrement, na considération oyo opesaka biso à chaque fois bato ya mayele na yo comme litoyi na yo, et surtout soki obengi biso na place d'attente na yo na se ya nzete, c'est que makambo olingi oloba eza très important. Et soki na comprendre et posa na yo roi, eza que okomi déjà fatigué. Alors maintenant il faut céder pouvoir parmi bana na yo. Ntango ozwi idée oyo roi ya kotya mwana moko adirige mboka oyo, mwana yo Shoko aza wana, tya ye adirige. Boye te. Mais boye te comment? Mboka Mayumbu elobi bongo te. Non, yo oza simple beau frère na ye. Makambo wana etali mokonzi ye moko. Muna njai. Ukonje mbuka. Guvena! Bulwa buluma weye. Bulwa buluma we. Aiwe buluma. Bulwe buluma. Mumndanjai mumekwisi. Bondeko. Eloko nini oyo? Eloko nini oyo bino bozo koswana? Non, tozoswana te. Problème eza wa roi abengeli biso eza ke roi et par rapport ya santé na ye, il faut abanda déjà ko préparer mwana nini oyo ya kotika pour que atambusa mboka. Nayokaki oyo bozo kosolola awa, nayokaki. Bondeko, yokanga, nayebisa yo, aza mokonzi ya mboka. Soki alembi, alembi. Mokonzi ya mboka koyokaka litoi moko te. Mokonzi ya mboka aliaka liamba litoi moko te. Yokanga eloko nazo koyebisa yo. Mokonzi ya mboka kolanda oyo te, baza kokosa yo, balinga baboma yo. Yokanga, mokonzi ya mboka, yokanga, nayebisa yo. Tala liboso na yo, kotala so nsima te, koyoka biyokayoka te. Bulwa buluma weye ayiwe buluma ubulwe buluma we ayiwe buluma ubulwe bulu. Mokonzi ya mboka, eloko nayebi so yango wana, biyokayoka te, soki tokokufa. Liso ya mboka nde ayebi makambo, ye nde akoyeba nini ekoleka. Kulutu, soki tozalaki, eza parce que roi nde moto abengisaki biso. Na ngai, yo mobange ya mboka, na ngai, biso nyonso toza bato ya mayele, ok? Alors totika roi ye moko ayeba ndenge nini, décision nini oyo ya kozwa, na oyo liso ya mboka Osofi alobi, na oyo ngai Idris nalobi, na oyo yo mpaka olobi. Shoko, oyi na retard na mosala tosalaka. Okoti, oke, ozongi, emo otie boye nini yango? Ozwi liboma? Omo eloko otuna moninga na kanda eza wana. Bongo atuni ye na kanda. Otuni ye na kanda ko. Natuni ye mpo soki aye retard, soki aye retard, batuna moninga na malembe. Ye mosu esika wuti mwa problème oyo ezwi yango. Azotambola, tala ye atambolaka. Yo namona na mboka otelemela nga fort, namona na mboka oyo otelemela nga fort. Soko na telemi yango. Ela nayebisa yo, moni so omoi nga na otambola boya moi na mboka oyo nakomi mokonzi ya siko. Oyebi ke naondima mambo oloba te. Eske mambo oloba oza masino mambo? Ela nayebisa yo, naza sûr te. Mpo ya nini? Yoyebi papa abengisi biso, oyebi ke tozala misato, bino boyebi yango bien. Na minute oyo papa abengisi biso, tovandi na bando, oyebisa nga abi te, na minute oyo nde boza bino mibale bana mibali, mwasi totieka. Na minute oyo bokonzi na otikela yango yo Soko. Yango nayebisi bino ke babisala oyo bosala oyo, nga kosala lisusu te. Benganga ke mokonzi, koloba lisusu Soko te. Masala ngai, masala ngai, mokonzi ya mboka oyo elai, mokonzi, ah, masala ngai ai. Soko, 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 kati bino te, biso ba est-ce que papa bino bina bien akofana te? Lomo alobi wana oyo no moyema ngo okomi mokonzi. Yo soko mokonzi, fo banyonso ta mboka bayeba toki oka pana nde ninga na konti. Obona minute oyo te, mboka mobima so na otambola, bangunzamelanga déjà. Wapi? Eh. Ah, Shoko, tika baje koma, tika baje. Papa na bango déjà mpe akoli. Nga na boyi yango, nga na boyi na yango te. Nga mpona ntima Shoko komi mokonzi, fo nayoka ngo mboka mokonzi. Yokana moni yo. Ozwi na bokonzi te, okomi okangisa poso, ozwi bokonzi, eza nde. Yaya, boya bongo. Namoni so nake boye na otuta. Na yo vraiment azwi bokonzi, yo. Pososi bokonzi, bakonyokama. Mokonzi ya mboka. Soki nga nake kuna na otuta. Shoko ezaka. Yo. Iyo. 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 Mmiri mara m maka ihe ịhụnanya, anwụchara m maka ihe ịhụnanya. Yo yini semno daba ata una. Mone mo a ne na osopa a mo so oni a mama pa na mo ya. Mo ma mo sa. Yo ta na omega tabo. Yo siti. Na sepela. Tala. Tata. Nani nalingi natuna nde natie yo awa na bilanga. Kolo biloko nde moto atindi nga nasala mosala awa. Yo kolo biloko nani? Oyebi te biloko eza ya ngai? Ya yo te, Eh? papa. Nani yango atie awa? Mokolo bilanga nani? Mokolo bilanga oyo eza ngai. Yo yebi na ngai nasomba bilanga, nasomba bilanga oyo. Tata, tata, mamini, amimi ya o ya ba o, mama ba to soma o, nga na uto ose a, na ose a po, o ma a o a una na su a, ma uto iba o, ma imi so atami a, atami a, ma o una, ma o o a una, na oteza una o, otaba feme. Tala kikulu. Ebongo yo ntango ya kokuta mpo na nini obetaki ye te? Obenga na ye awa. Eh? Tala, omoni na mutu yo, yo ndenge ndakomemela ngambo. Simba ye. Tala, oyebisa mwana. Omoni bayebi bayeba oyo bayibaka ngai ngai. Tala, usukende kaka sikoyo. Tala nakangi tala. Kikukulu simba ye. Simba ye. Tala kikulu simba ye. Tala malembe tala. Yo kanga ye. Ebongo ye tala ngai mutu natindi yo bete ye. Ngai tete yo bete ye. Kikukulu. Adbose ye. Luba, nayoka yo. Eloko nini oyo ozo ozo kolukela ngai? Idris. Sophie. Tozalaki na yo. Eloko nini ozo kolukela ngai? Nazo kobaki na mboka mayumbu. Soki ngai nalali, mboka mpe kolala. Mpe yo kozala te na mboka oyo. Nayebi yo. Luba, eloko nini oyo kolukela ngai? Liso ya mboka. Yo roi ayokelaka yo. Proposition wana roi aproposaki mpo na bana na ye. Mais c'est facile. Atia kaka mwana ye shoko. Kaka mbanga. Ya ye akoma mokonzi. Nalo yo. Shoko. Abe atika bokonzi. Ayapela na bango atika bokonzi akomi mokolo. Ayebisi bango alingi atikela mwana moko mais Shoko aye kuna fatar. Azosala ba fille. Ayebi aboyi kosala ata mosala journal lelo. Zela nanu. Nalobi eh. Papa na pe matama esi elembi. Shoko soki azwi bokonzi eza mabe te. Eh, mama leki. Yebi Shoko wana, yo zala na Shoko, nga nazala na Shoko. Shoko soki akomi na bokonzi asala bato boye masala nga wana. Tika nanu. Oyebi ke towuta na bulabula mayumbu balokota biso kolokota mwana ngai. Makasi eke mpe koyeba te koso lokota biso nde fulo bakaka tuma loka bapaya. Yo yebaka tosala bata mboka te mama leki. Mabe na mabe no ezalaka nde nalinga nde makambo oyo ezalaka chaque jour akozika. Nga na biso chez ya bien Shoko azokoma mokonzi. Mais nayebi te soki bakopesa. Akokoma! Tala akokoma. Oyoki nde nayebisi yo. Po yo ndenge oza na soki yo ozolinga koyoka te na mboka oyo. Okozonga kuna na mabulabula kuna. Eh, mama lenga so sumba bulubulu kuna papa kanga kuna. Nayebisi yo. Mama leki. Oza mwana mo mabe yo. Ozoyoka. Ta yo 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 na vie nango yaki po détruire ngai. Eh mama leki. Yo lingo boma ngai. Yo moto tia ngai na ba erreur nini? Erreur nini? Yo yo lingo bomisa ngai. Ebembe na mama na yo. Yo bomaka mama na yo mpo na ngai. Yo nde moto bomaka mama na yo. Yango olandi ngai na mboka oyo choko tia ngai. Tala eloko nzoto ba etonda tonda. Tala, tokende tozonga. Oza na posa Shoko azwaki bokonzi na mboka oyo. Ondimi yango? Eza pasi mpo na Shoko azwaki bokonzi. Mpo na nini? Tala, soki otali mokonzi ya mboka babala mama na ye, esengeli na yo ososola likambo wana nayebisi yo. Kokota mboka mbutu mbutu te, me yeba yango. Shoko ndenge aza wana, mama ne babala ye te, aza mwana ya maka ya makangu. Ntango wana aza mwana ya makangu. Siko banda kala wana vraiment hein? Banda kala wana mpo bosala mosala bobanda osala te point. Nyonso toso bayebisi Sara, Sara sala oyo Sara alingi te, Sara sala oyo Sara alingi te, Sara sala moto oyo alingi batinda na kati ya ndako Shoko, Sara alingi te. Eh. Et pourtant Sara tanga ye aye kosunga ngai, eh. Ngai naza ya na ye. To ba ye omoni ya Shoko aye nde okati na mosala okosi ya makambo kepa ya Shoko. Akati mosala te, okati mosala te, ata bomoni ngai nde bino bovandi. Ya Shoko. Eh ye nde amoni amoni yo bolingo na ye nde oye nde akati mosala ye. Papa kuna papa azeyebisa nga kutu. Shoko. Kuta mayele. Ah. Mwana mokonzi aza mokonzi. Ale. Ah, mwana mokonzi aza mokonzi. Aza mokonzi. Mokonzi aza mokonzi. Nalingi o manifester nanu joie moko ya makasi avant nga naloba. Oh, joie esu ya nini? Non mais yo allez manifester joie. Oh! Idriss Boteko. Il faut tchaka Idriss Boteko. Moto ya mayele, litoi ya papa na nga. Baba nini litoi ya papa na nga. Yo olakisaka ngai litoi ya papa na ngai. Message eza nini? Message ezali nauti epai ya lisu ya mboka Osofia. Nasololi na lisu ya mboka parce que oyebi ke tata na yo ayokelaka lisu ya mboka. Ah, nayebi. Lisu ya mboka a confirme nga ke Idriss Choco deja aza mokonzi. Okomi deja mokonzi. Oza mokonzi. Ah. Moto ya mayele tika noloba boye ko. Oh, mais j'ai déjà hein? Il faut manifester. Tala, nayebisaki yo nini? Nobe ngai na mboka oyo eza ngai. Na mboka oyo eza ngai. Sarah Ah, eh, merci beaucoup Pena, merci beaucoup vraiment, merci beaucoup Pena, oh. Mutamayele, Idriss. Okay. Nga nayebisaki yo oyo nga nalobaka yango ekokisamaka. Merci, ekozala nde vraiment boye. Wana sikoyo ozopesa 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 ba loi. Ah non. Non, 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 non. Ce n'est pas toi. Attention. Okay. Mais nakomi mokonzi na mboka. Okay. Mboka ya tata na ngai. Nakomi mokonzi. Je suis roi. Mokonzi ya mboka, mpo na nini obengaki ngai liboso te mpo na koloba makambo oyo na miso ya bato ya mayele? Esengeli ngai na yo tokutana boye nde tokutani. Mokonzi ya mboka, ozoba nini oyo olingi osala? Olingi omema, olingi omimema na liwa, okokufa. Ulalalala ve ya ibwalangani, ya ibwalangani na mayumbu. Mokonzi ya mboka, yoka nayebisa yo. Yo, mama na yo babala ye epai ya tata na ye, yango yo ozwa bokonzi. Mokonzi ya mboka, nayebisa yo mpe natalisa yo, yoka ngai, kolinga te lokola olembi okufa mbala moko. Esengeli na bokonzi opesa mwana oyo obala mama na ye, oyoki? Mpe ya mibale nakoyebisa yo, yo okamata kibokonzi opesa na ye. Soki opesi na mwana ya makangu, mokonzi ya mboka, okokufa. Ngai nde moto naobatela mboka oyo mpe nasala liso ya mboka. Mawe mi mawe ye ye mi mawe mi mawe yo ye bulu mawe mi mawe ye ye babana kolenga lo li lo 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 ye bulu mawe mi mawe ya ye babana kolenga o mi mawe yo ye bulu mawe mi mawe ye mwana komboka nde ye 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 amiweni mwana o yo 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 mwana komboka nde ye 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 amiweni mwana o mi mawe yo. Mokonzi ya mboka, kanga mokolo ya lelo, mokolo ngumba akomela ngumba, mokolo akosala nini? Akokufa. Iyo. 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 Choco, outi wapi yango boye na mama? Te, nakoteli papa, naki otala papa, awa sikoyo tozonga biso ndako. Ah, te ngai nazalaki pa mama Betty, hein? Motema ya pa Roger. Ye nde abengisa ye nga kuna mpona mwa makambo moko. Ah, c'est bon, mama Betty, hein? C'est bon. Biso tokende na biso. Bon, Choco, nabandaki mpenza mpo oluka yo makasi. Na ndenge ya mabe te. Oza ndeko na nga mobali. Donc nga na yo toza papa moko. Ya kokabola eza te. Mais Choco, eloko moko ekomosala nga mwa motema pasi. Parce que na biyokayoka oyo ngai nakomi koyoka ti na matoyi ya bato, eh, na bato ya mboka oyo kaka oyo biso toza. Olobi nini? Bon, Shoko, okomi kopanza ti na sango ke okomi mokonzi. Oyo nanu bapesi yo te. Oyo oyebi yango te. Ah, Shoko. Zala yo, oyo oyebi yango te. Ah, Shoko. Yo oyebi te bokonzi oyo eza ya ngai. Shoko. Zela, zala yo ko. Komona zala yo te. Yo na misu na yo te. Hein? Moto ya mayele Idriss, ntango ayaki lobi kuna na bilanga kuna aloba nini? Na misu na yo Sarah aloba nini? Kasi Idriss Mboka alobaki nde Shoko nde mokonzi. Ozotia Shoko na erreur. Papa alobaki mais nanu apesi pouvoir epa ya Shoko te. Ah, napesi président Kapanga raison na mwasi na ye Mado po yo otelemela nga na mboka. Omoni bino nayebisa yo yango oyo ke leki na ngo atelemela nga na mboka yango oyo. Yaya, yaya, pardon. Non, lakisa, oh, toki. Yoka, pardon, pardon. Non, lakisa yo. Kanda na nga, mais yeba ke likaku so aza likolo ya nzete, kowelisa nanu musaka te to nanu obomi ye te. Merci. Et papa, ofinga nga na aveugle. Pardon. Et papa, Pardon. Et papa, ofinga nga na aveugle. Et papa, ofinga nga na aveugle. Merci. Andimi yango. Tuke. Yo. Ma, kamtika tela. Kamtika Ah, toke kuna. Omoyo, nga na orange, nga na orange. Centre ville na likambo mpenza bashupishu na 16 wana nakutana bato ebele oyo nakanaka namona ba bafansi jésus jésus awe jésus mobala lor Congo Congo ee eh. Congo mama leki yaka nanu non Congo pusana nanu mwana ekomi likambo e nazomona e eh, eh, Congo oyo eza likambo nzambe tokufi ti yango lisusu tozanga makambo te mama leki toujours ka makambo ka makambo Pongo naloti ndoto, ndoto wana naloti naloti nani Shoko eh. aye alobi azobengana biso na mboka oyo oh. eh? Yango wana ndoto kutu nayebi te nasala ndenge nini. Bongo ndoto ozwi lokola likambo ngai ozwi likambo ngai mabe azobenga biso na mboka ya solo na ndoto. Ah, mama leki oyo ezanga barumeur ozobulebule bapense na yo je crois okozala baide wana te alongwa kuna ozalaka lokola zobazoba yebi teke ndoto elataka nzoto tala longola makolo na yo tokende kuna tokende ku yo osenga ye nde bolimbisi ah. ozoyoka mama leki mpona kaka ndoto na osenge pardon likambo mpo nga nayebi te omonanga ndenge nini leka tokende leka tokende Bana kin, bana Brazza, pièce yango zamba yango bolobaki zamba yango oyo. Tokoloba mingi mbanga pasi. To bana kin, bana kin, tala mboka, mboka yango oyo topesa nde topesa nde devoir. Zikas Kasongo ye moko nde azosala biloko azolambalamba azolambalamba donc oyebisi bino ke pièce oyo nde pièce oyo ya makambo top movie nde makambo to pièce oyo boolanda yango chaque jeudi na 21 heures juste redivision chaque dimanche na 14 heures. Donc bana Kin, bana Brazza, recrutement ezali. Donc recrutement la porte du ciel ezali. La porte du ciel afungoli ba porte tout. Oyo boyoki tout. Donc oyebi te, oyeba, oyeba te, porte efungwami. Oyebi na kojouer te, osala no kuna babwakisa yo, yaka epa na ngai. Donc epa président Sofia tout. Merci na Jikas Kasongo. Donc oyo azosala lelo oyo la porte du ciel. Grand cameraman, maman na devoir. Donc ye nde moto azopesa makambo soki omoni lelo Sofia boye eza Zikas Kasongo ye moko aza wana eh. Donc bana Kini bana Brazza eloko na kobakisa boye ke donc botalaka chaque heure porte ezo polele porte ouverte soki olingi obenga biso ba numero yango wana na etando moke donc okobenga biso Jojo akotiela bino yango donc bana Kini bana Brazza donc eloko nalobi yango wana porte eza ouverte oyo alingi groupe la porte du ciel biso toza awa tozopesa nde devoir awa devoir nde moko bozomona tolobaka te biso nde mosala mutu. Est-ce que makambo oyo tozosala ekosimba? Ekosimba, esimba te mpona nini? Mais na mibeko na bino ya mboka. Naza liso ya mboka, naza liso ya mboka. Eloko moko ekosalama te, aza ya mwana. Oyoki nga? Nakobatela ye. Ozobanga nini? Mais nga nazo kobanga wana mwana ngai moko ya mwasi. Ozobanga, yoka ngai. Lokola obala mama na ye, ndenge mpe ya kokoma mokonzi. Oyoki nga? Aza mokonzi. Liso ya mboka. Mpo na nini cérémonie wana esalami te mpo na bana na ngai ya mibali? Ozobenga ngai liso ya mboka, ozobanga nini? Ozobanga nini? Ekosimba na bana wana te, ekosimba na ye. Obala mama na bango. Mokonzi ya mboka, eloko nini ezosala yo? Ngai nakosala yango, kobanga te, nazosala yango. Aza mwana nano nayebi, ye nde akozala mokonzi. Bakobenga ye Mfumu Kento. Oyoki nga? Kobanga te. Oyoki nga? Seremoni ekosalema ya makasi. Motema ndo ezaka kokita. Oyoki nga? Naki kosala yango. Ya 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 ya. Sebuluma wa memba wa ya. Ayi ko ma wa ya ya. Buluma wa memba wa ya. Mtanga ma wa ya ya. Bika bika bika. Bika bika. Oto tumba. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Yoda mo ga ge mi ma wo yo. Buluma we mi ma we ye. Konza mboka mi ma we ya. Konza mboka mi ma we ya. Mwana komboka ndeli ya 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 ya. Ambi wali mwana ya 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 ya. Tali kukani. Tali tala makine maku. Ambi kiko. Mwana komboka ndendi we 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 we. Nyami weni mwana wo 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 wo. Kabule. Akonde.